Na emission na biso ya lelo toye kolobela bizaleli mabe ya bandeko na biso oyo bazalaka na Republique Democratique du Congo na ntango ya bafeti. Nde ntango bakangelaka bandeko na bango kanda, nde ntango bakangelaka babala bato kanda, nde ntango bakangelaka bana, banoko, baleki kanda. Yango nde lelo nakoloba bosolo, bosolo esikola bandeko na biso oyo bazali na Republique Democratique du Congo, bandeko oyo bakanisaka boye bana na bango, banoko na bango, baleki na bango baya na libulu ya mbongo. Ezali mikolo inso ya bonane pe to Noël nde tango baswanisaka bandeko na bango, nde tango babungaka koloba asalela nga eloko te po te bonane ekomi, po te Noël ebelemi. Nakoloba bosolo, bosolo ekosikola bandeko na biso. Bonjour pe bonsoir bandeko na ngai lisolo ya Congo. Awa nazali na lisolo ya Congo nde bisika nalobaka bosolo, bosolo esikolaka bato. Naye koloba likambo ya fete ya Noël na bonne annee. Yango nde esalaka bandeko na biso ya Republique Democratique du Congo, bandeko na biso, bana na biso, baleki na biso, ba papa na biso babosana nyonso oyo esalemaki na mbula oyo. Mwana na yo asungaki yo, leki na yo asungaki yo, cousin na yo asungaki yo, nde tangu bakongomani babosanaka koloba ye asalela ngai eloko te. Mais nalingi koyebisa bandeko na ngai oyo bazali na Republique Democratique du Congo, ba oyo bazali na ndeko na bango na poto, balobaka toujours merci Seigneur po te awa na poto koluka mbongo ezalaka facile te. Awa na poto koluka to pe kokangisa mbongo ezalaka pete te pe epesameli na moto nyonso te. Ndeko na ngai, atako ba Noël ebelemi, atako ba feti ebelemi, mais tozala reconnaissant ya koloba na bandeko wana basungaki biso. Loba en tout cas Nzambe abatela yo lisusu, Nzambe asunga yo lisusu. Baleki wana baloba yaya na biso, Nzambe abatela yo. Pote Noël na bonne année toyebi elekaka, toyebi esilaka, mais ba problème esilaka te. Likolo ya 100 $ to pe 50 $ ya fete ya Noël, okangeli ndeko na yo kanda, obimisi maloba mabe kaka pote tango wana atindeli yo eloko te. Mais esengeli yo ozonga nsima, bomituna, mais na poto yango banda kei na année oyo asaleli nga nini? Ata atindeli nga 1 $, ata atindeli nga 10 $, ezali na makasi na ye te, mais Nzambe nde moto asungaki atindela nga mbongo wana. Yango nde nakoyebisa bandeko na biso oyo bazali mpe na mboka poto, boyeba culture na biso ndenge ezalaka. Ata obimisi gauche mpona bandima yo na République Démocratique du Congo, il faut bonne année na Noël. Donc elakisi Noël na bonne année mpa na biso représentaka eloko monene. Mais koyebisa mpe bandeko na bino, koyebisa mpe baboti na bino to mpe baleki na bino, poto balokotaka mbongo te, poto balukaka mbongo. Ntango baproblème eyaka, ntango inso esengaka toluka mbongo wana totindela bino yango wana. Bonne année na Noël esisa biso bolingo te, bonne année na Noël ekabola bafamille te, ezali bongo te. Nakoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Yango nde mpe nakozonga koyebisa basi na bamama ya poto koloba boye: likolo ya bonne année na Noël, kokangela mobali na yo kanda te. Likolo ya bonne année na Noël, mobali kokangela mwasi na yo kanda te. Soko ezali, ezali, soko mpe ezali te, ezali te, po te mbula mosusu ekoya, po te makambo mosusu après Noël na bonne année esengeli mpe esalema. Na bonne année na Noël nde ntango babongisaka mpe kotala bilan: eloko nini tosalaki ya malamu, eloko nini tosalaki ya mabe, place nini tobebanaki. Ntango yango yango oyo bobongisa. Botya nyonso na maboko ya Nzambe, bo comprendre bonne annee na Noël elekaka mais ba problème esilaka te na mokili et kosenga merci na ndenge Nzambe asungaki bino, bosungi ba ndeko na bino ya Republique democratique du Congo, ata bango na sima baboyi kozala reconnaissant. Bino bokumisa kaka Nzambe mpo te oyo bopesaki ezalaki oyo bozalaki na yango. Ezali bongo. Nakoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Ezali bongo. Yango wana nakoyebisa na bandeko na ngai nyonso oyo ya Republique democratique du Congo Ba joyeux Noël, ba bonne fete ya bonne annee. Nzambe apambola bino. Yango nde nazali awa awa na Etats-Unis na mboka Ohio, Ohio Columbus. Boyebi ezali bongo na ba zip code ebele awa na mboka Etats-Unis. Nakopesa mbote na Republique democratique du Congo koyebisa bango lisusu ba bonne fete. Nakopesa ba bonne fete na nga na bana Bandalungwa e nakopesa ba bonne fete na mama Niclette oyo ya papa Bobi. Nakopesa ba bonne fete na Mika Paswa oyo ya papa Lina e bandeko na ngai nyonso oyo batikali ya Republique democratique du Congo. Mateya lelo ezalaki kaka kozongisa ba Congolais, koyebisa bango ndeko asalisi yo, ezala na ngonga feti, ezala na ngonga feti te, yo kumisa Nzambe po te Nzambe atushaki ye, atindeli yo oyo azalaki na yango. Oyebi combien de fois mwasi na mobali baswani na mobali na ye na mboka poto kaka pona batindela yo mwa mosolo wana ozwaka. Pona lelo tosuki wana. Ezalaki bongo.